Lingala Fasi. L'honorable Zachary Baba Bassoué. Lingala Fasi. Les mollas de la presse congolaise. Lingala Fasi. Lingala Fasi. Lingala Fasi. Happy birthday to you. Solo ya dialogue oyo bokulanda réaction à quelques participants na kati ya journal oyo pe misala oyo bandeko ya agence congolaise de grands travaux bazali ko sala kuna kote ya Sosmat ezoki mo bangé na visite ya ministre Fridolin Kassoué Chignon soana bokulanda yango na kati ya journal oyo vendredi en rose na mabota na bino mbote na bino bisika nso bozomi pour la kolanda charge ya ba congolais journal télévisé en lingala facile. Kaka nenge na lobaki na ba titre komi kokoma élastique masolo ya dialogue oyo singela kesi la mokolo ya lelo vendredi 23 septembre 2016 ba pousi yango lisusu quelques délégués oyo bazali na kati ya dialogue oyo ba expliquer na micro ya David Bolaf. Facilitateur a reporté masolo tout simplement parce que tozo continue ba négociation. Le 19 et le 20, tous qui na moi mon boulot na Kinshasa, tous qui deux jours et à recueillement, les lois il fallait tout bandal les sous, mais tout moni que tous si d'ici na noté ba négociation. Tout comme il attend au yo, ba la moka balingi ba yeba. Est-ce que Makambo yo posa colombera la dialogue et comme mes amis sont cocoso, tout comme mes amis sont kimia, tout comme mes kimia parce que biso doni to yo Canada balinga majorité. Que accord de vous signer, faut toyer que période doit être transférée à Moussé. Mais allez, période qu'on a aussi à la Baponomie. Yami Balé, faut toyer que période pour changer constitution de la Bissoté. Yami Sato, faut toyer que principe alternance au pouvoir éthique. Yami Né, date Nyonso, où le peuple congolais a causé là, il faut un calendrier. Date à convocation, il y a scrutin, date à la Baponomie. Date, il y a remise et reprise, il y a président Azane Bonga Lelo, na président Sinakouya. Report et Lelo, ils allaient Ponanini, c'est parce que après suspension, il y a Liboso. Tout ça là qui pona Kokanisaba Nikonabiso, Bakoufaki, dans la journée, il y a 19 na 20 septembre. Tu profites qui na jour mi baloyo pour continuer Masolo Nabiso. D'abord, na Katia ba partie prenante et puis ensuite entre ba délégation et partie prenante. Donc ba négocier lobby par exemple aussi ça qui na à peu près 1h du matin. Donc après ba négociation wana, tu pèse qui rapport na facilitateur. Facilitateur a préparé draft et a accord. Donc ça lit texte mon ils allaient le coup la document de travail. Alors, document de travail, on a la synthèse. Il y a un point de vue, il y a toutes les parties prenantes. Alors, si il y a un PCBISO draft, il y a un facilitateur. Tu as quoi examiner en gros, opposition, et il y a majorité, il y a la société civile. Et après, tu as ce que tu as dit, c'est que tu as partie prenante, tu as dit que tu as surtout pour trouver une solution consensuelle, pour mener un accord global, où tu as dit. Toti kalaka na oye tali actualité pour la République démocratique du Congo, président de l'Assemblée nationale, Obin Minaku Njalanjoku na birona ya Moussala, Boeba Kayamba ki ba ambassadeur, Oyo bazalaka awa na République démocratique du Congo, basola ki nini, Dadinzazi azalaki wana. Lelo na birona ya Moussala, président de l'Assemblée nationale, Obin Minaku Njalanjoku, Boeba Kayamba ki mo bange na délégation ya ba ambassadeur, Oyo, ba yaki ko développer na ye, masolo ya ndenge na oyo etali situation actuelle,
la République démocratique du Congo. Tout le monde qui présente, c'est l'ambassadeur des États-Unis, James Schwen, ambassadeur du Canada, Ginette Martin, ambassadeur de la Grande-Bretagne, Graham Zebede, chef de la délégation AI à l'Union européenne, Bertrand Soretz, représentant spécial adjoint du secrétaire général des Nations Unies, Mamadou Diallo, MONUSCO, ambassadeur Abdou à Bari ou à l'Union africaine. Awa! Ba développa ki maramounion so bozana yango posa kasi na kobima na bango ambassadeur ya Canada Ginette Martin aluba kibui. Bon, premièrement pour expliquer que c'est visite na biso awa esengeli boye ba que délégation oyo ekosala ba rencontre e belé e souika awa e pa ya président assemblée nationale T surtout na situation tendue oyo eza awa na RDC message ali boso to eki nango ezali que tozali ko condamner ba violence e uti ko sala ma mikolo uti ko le kapé ba responsable na yango esengeli ba kende na justice yami balé. Tout le si gouvernement ayez bah pour protéger population pambate ezali très important. Et mis surtout, tout lobby que la population congolaise ezo souffre mingi pe ici souffre mingi. Bah dirigeant y a bah tendance nyonso bayo kana pona ko éviter makila etangali susu nandenge etangaki liboso pe bah bongisa bah élection moko ezala crédible pe ezala na soue ya peuple kaka ndenge peuple alingi. Pona likambo etali dialogue. Boye bak ambassadeur ya Canada alobi boye soki ba parti politique nyo sur makasi ya opposition ou eza na dialogue te ekotite boye bak dialogue ekozala crédible te pe kozala acceptable te na ba congolais mususu esengeli ba kota ba sola malamu po ba résultat kitoko ebima surtout mingi mingi ba bongisa ba élection na mikolo mikie esalama po congolais nyo so azana na kimia tala. Kaka ndenge ba ambassadeur balobi et souki e pa ya président assemblée nationale te délégation na bango oyo et komona ba responsable ba parti politique pe ba délégation ndenge na ndenge pa mbate souci ezali kaka pona makambo etali RDC terrible. Nalobaki yango pe na ba titre misalo ezo sala makuna côté associement te pa ba ndeko ya agence congolaise de grands travaux à CGT, les lois et qui vont bangé na visite. Yaye moko ministre Fridolin Kasweshi a écouté la ndengenini. Bazali ko beta misala wana dada. Ibrahim Doku wa tata na kasidi azalakiwa. Na cadre, y a racheté le temps car les jours sont mauvais. Bon dimilangai que ministre de l'infrastructure Fridolin Kasweshi a quitté qui a un rond-point sosimat na commune ya Gombe. Et si kao misale zali ko beta ma dada a wapou na kousala. Pont Oyo avec société agence congolaise de grands travaux Oyezai Kokumba Mana DG Charles Médard Ilunga l'homme qui assure Elongo na DG Anaye Nikonzao bazali ko sala yango kitoko awa bozali ko zoba explication tant ba yamba ki ministre avec un pacte ni idéologie pour na ndenge babandaki déjà misala pe misale komi na suka bozo ba explication awa ezali ko beta makitoko oto mona ki DG ya OVD Benjamin Wenga azalaki wana awa bozali ko zwa ndenge ye moko ministre infrastructure Fridolin Kasweshi azali ko tambola likolo ya goudron o esi ba tchaki donc esika osi ba salaki ezali ko kauka pe atondaki na esengo po musale salame kitoko depuis misale banda koto yo na sala mabongote lokola pe deja mupanzi moko se silaki ya mituka oyo utaka magazin kote kuna si bachaki ba goudron kitoko pe misala ezali ko sila nde kote ya ngambu ya mituka oyo bando ko uta kote ya ville ezo kende kote ya magazin ya ngonde bazali ko supa ba robe ba mususu kuna pe bazali ko panza yango pe machine mususu ezali ko yapo na ko beta yango dada ko dame yango kitoko pour que efanda avec impact na idéologie. Agence congolaise à grands travaux balobaki na ebandeli ya mosala na juillet au mosala il fallait salema pendant 2 mois de préférence tant mingi oyo bana bazaki na kelasite bazaki na vacances malgré ba problème tozwa ki le 19 et le 20 septembre bato basalignon se po mosala et salema pe lelo ekosila na minuit il faut to rétablir trafic po bato babanda ko tambola ndenge ba bandaki ko tambola to sengi pardon na bato oyo ba zalaki perturbé po na mosala oyo maintenant kanisi to salaki nyonso po ke mosala esalema dans les 2 mois oyo e zalaki programme ya ACGT.
avec DG ya ACGT Charles Médard Ilunga, l'homme qui assure et longona adjoint ya ni konzao ba beti musalo kitoko to bandike oyo mobimba kute kosa pona yango président match ezandeni match ezapenda ya giza takapa ekoti côté na ye vice ministre ya plan Franklin Chamalaya za kibongo na cérémonie ya remise ya ba mituka na ba structure ya ministère na ye kuna pele kana kindenge nini tulanda. Et Indaki Mabe, awa na ministère ya plan jeudi 22 septembre 2016, wapi fonds de contrepartie, ya projet d'appui du développement du secteur privé et à la création d'emplois, PADSPC en sigle. Et ya ki ko remettre ba véhicule ya tout mopia na ba structure ya ministère ya plan. Awa bozo soa arrivé ya ba véhicule ya marque Prado, ilix pe ba marque Moussousou. Yaya et Sengali Koyebake Nyonso et Salamaki na présence ya vice-ministre ya plan. Franklin Chamala, Oyo a représenté qui ministre ya plan Georges Wembi, na ba DG ya ba structure concernée. Moya circonstance et Pesamaki et pa ya coordonnateur ya PADSPC, Oyo a expliqué qui tina ya cérémonie. Nangambo na ye vice-ministre ya plan. Franklin Chamala a manifesté qui gratitude na ye na gouvernement congolais. Pena Banque Africaine de Développement, Boeba que premier lot, ils ont 23 véhicules, il y a 6 cas à chasser. Pe deuxième lot, il y a 19 véhicules, et Koya, Mikolo Mijali Koya. Ara Siko et Bozo Zoa, Ndenge vice-ministre, il y a plan. Franklin Chamala, Azo, ça la remise, il y a ma clé, il y a ma véhicule, Naba DG, il y a chaque structure concernée. Anapi, il y a 3 véhicules, il y a Tumupia, Guichet Unique. 5 OPEC, 6 véhicules, ONEM, 5 véhicules, il y a Mombamba, CEPI, 3 véhicules, P, procès, Bazoaki véhicule, Moko. Na Esengo, Oyo, Ezalaki Wana, Esengeli Koebake, DG, il y a CEPI, Azangaki, Malobate. Mboka Nyoso, Eloko Oye, Tonga, Kamboka, Ezalaka, Industrie. Bisso, na niveau, il y a CEPI, cellule d'études et de planification industrielle. Tous allés en a pour na kusala nyoso keba industrie na mboka na biso ezwa politique ya malamu pour ekende libuso. Vice ministre ya plan Franklin Chamala. Alors ba tempo zo zero. Bonjour elengeli ko sunga ba privé. On a ko pesa bilenge misala 9000 femmes ba kozwa misolo pour na ko créer ba société mikemike. Oui c'est ngoté. Et Sengeli Koeba ke mariage ya ministère ya plan et longona PADS PC et Zali po mboka na biso et compte toujours ko avancer à le président macho na ministère ya plan izandeni match ça penda ya giza ekoti wo na université chrétienne cardinal Malula kuna ba porte eza ya ko fuma kala mingi te rentrer académique papa maman. Et les gens qui ont été mobiles, ils ont été commis pour qu'ils soient mobiles. Nous université où il y a une science, une art, philosophie, une lettre, droit, une criminologie, relations internationales, sciences sociales, économie de gestion. Yangoyo! Université chrétienne, cardinal Malula, Oyo et Fanny Samasolo Nango, Awana Venise, Sayo, na commis à Kasavubu. Kasi loko le pa na bango ezala kande likambo ya kosala nyonso pona progrès ya humanité noko ndimelanga ike awa na université chrétienne cardinal Malula ICSM na mokuse e fongoli ba porte na yango pona bino bana oyo bouti kozwa ba diplôme de temps na bino na ndenge ya idéologie boye ba ke ba inscription ezali kosala na ndenge ya deux fois te awa soko koti okuta sali ya informatique ya mobange ya kitoko pe ya propre ya kosamba zate poku et pesa makana ba condition ya solo solo surtout ba prof o bazali qualifié awa bazali pe na journalisme ya mobimba pe ya mopia oyo ba professeur bazali ko pesa cours na ndenge ya deux fois te nzambe ba université privée chrétien awa na ville province ya Kinshasa. Université chrétienne cardinal Malula, ICSM ex ISPL, et ils continuent toujours à former papa, maman, tinda mwana na yo aya kotanga awa,
po azwa enseignement ya kitoko. E bongo po na bino watu bozali kotia tembe na ICSM. Boyebisi bango nini? Na université chrétienne Cardinal Malula, majeza kouer, oya ebele. Bango pe batikali simate institut de métier de l'avenir, bango bazo sali sa inscription po na kokende kotanga na Tunisie avec impact pays idéologie. Makambo balukaka yangoyo institut de métier de l'avenir ndeko ya Congo occasion sur un plateau d'or pour akotanga na moko ya ba plus grand institut ya Tunisie yangoyo imeya ezali esika ya sur ya ko partager expérience na ba étudiants Oyo ba utaka na plus de 40 pays ya ba le monde entier. Na imeya okozwa meilleure formation oyo ekofungolela yo ba porte de l'avenir. Noko institut de métier de l'avenir ezopesa bino ba opportunité oyo. Obtention ya diplôme moko ya standing international ba frais ya scolarité ya moke pour moto nyonso. Atanga kitoko. Imeya, ekotinda yo na ba stage na kati ya ba meilleure société tunisienne po ozala mobimba. Imeya, ekosalisa yo banda la demande ya visa ti na installation na yo na kati ya ba Tunisie wana. Tipe na suka ya formation na yo. Ndeko ya Congo ya boye. Nanu ezala te awa ba RDC. Yangoyo, Avenue Kabinda, numéro 225, na commune Yalingwala, ou bien Niatakaka, na ba numéro ya téléphone Oyo. Plus 243-82-67-35-074. Plus 243-85-09-56-837. Nokorangai, est-ce que Okoya, boni boyoko, yaboye, nakoya Avec l'IEMA, assurez votre avenir. Malilo ezalaka na Nerland kasiko kamwa muto bolanda siko ya sali 72 minutes afandi na ekaka na kati ya glace azayi koluka nini Fabrice Bagaza nakoko bwana babeti solo. Le froid m'a tout appris. Banoko wana ezali maloba ya Wim Hof oyo bapesa kombo ya l'homme de glace. Abotama na 1959 na kati ya ville néerlandaise moko na kombo ya Siand. Na famille ya 8 enfants, tango bande kone ya famille bazalaki komi pesa pona koyekola matea ya catholique yeyangani azalaki ne koyoka malakisi ya ba orientaux. Banoko tango Wim Hof akokisaki 20 ans mokolo moko Na batongo-tongo ya hiver ya 1979, azalaki neko tambula ye moko. Mbala moko amona kushi moko ya moke ya glace likolo ya bakano. Mbala moko alongola bilamba nyoso so a plonja nu. Nakati, nakati ya Santo Thomas buka mona buka kwekila. Kasi ya kama banoko ezalike. Oyo akoma ki kosantir na nzoto ne ezalaki malilite. Me, eloko moko incroyablement Bon ndinga lobaki. Elekela ye. Atikala ki nakati ya mayango. Kaka 1 minute ya pamba. Na 2007. Akota nakati ya glace. Pe abeta 72 minutes. Koka mwa. Kutu. Temperature ya nzoto ne. Ekitaki na kelke degre. Avant ke. Ezonge la moto nango. Na hôpital. Eske ba memaki ye. Ba pareil oyo. Basaye la ki. Pona ko verifiye respiration na ye. E moni sa ke. Akufa kitango kaka asala ki 2 minutes nakati ya mayi wana ya glace nyonso parce que machine ango pe ekwaki nango ko interpréter le fait que azongela ki respiration na yete pendant plus ou moins 2 minutes Kenneth Kamler médecin d'expédition oyo ayebana na ba le monde entier azala ki wana tango of azali ko sala experience sika ya kokota nakati ya mayi ya glace ya 0 degré Celsius parce que Moto akoyi ko sala 2 minutes nakati ya mayi to 1 minute wana te nokite nzoto yokuma lokwa libanga soki bongo te omona abungisi connaissance na ye pe
akokufa après quelques temps. Mais Wim Hof Oyo, deux fois te akamusra batuku ta comme curiosité mondiale parce que et cela manan muté mutu akota ngati ya mai ya glace abeta 72 minutes. Donc on a pe ba pesa ikombo ya l'homme de glace. Et bongo ya boy. Et bongo ya boy soki zalaki awa nakini kasi mbanza ngungu. Akota ngati ya mai. Akosala combien de minutes? Ik heb er net een half minuut of zo in gezeten, dus Bato amite mamala muboka nga motema te bosunga mwana mobali oyo azali kobela maladie ya rat kasi makoki pona kosunga ezate yango na yeki na micro alinga la facile pona koela bino bato bozana mwa loko tala mabele malamu ya kolona yango mwana oyo bozali komona azali ya mukebo azali na 5 ans azali na problème ya barin epanzana na kata libumu donc makila on ezo kosenga ke basale opération ya makasi kasi ba parents nae bazako souffrir makasi pona likambo ya ba moyen ezo senga $1,500 kasi bango bazali nango te yango bazako senga na moto nyoso motema malamu wa kututama pona kosunga bango de façon ki mwana oyo azo opération ya malamu pe abika mwana oyo azali kama tumise pana ba sente bebe yango wana na azali kosenga bazako lancer ba kondi ya mboka na ngai o bazali motema mawa o bazala makoki eke bakoko sunga ngai o nyeso moni ke mutima ne tuti sami eke azana souci ya mwana o ndenga moni o na keneki na mwana hopital eske na ken na hopital mama yendo ba obligé biso dike avo si mama mwana biso foto pesa bango mbongo 1,500 francs congolais donc $1,500 o ba senga biso pa docteur wana na azana makoki ya ko pesa ya ngote ya ona zo ko pela mela na ngai pa ba konti oyo bazala capable ya ko sunga ngai o ba moni bidili ya mwana oyo oyo bazana bana lokola mwana oyo o mitema na bango etondisa mi na mawa basunga mwana oyo aza mwana ya veve lelo si mwana bebisi mbongo nakota nabima nakota na sete nazozwa te yango nayepa na bino napedre mwana oyo vraiman kaka boye mwana akweyaki docteur ayebisi biso tokota radio tokoti radio barati epasukaki na libumu makila etondi na kati ya libumu wana ezali baopereye opération ezosenga ngai 1,500,000 francs congolais yango bazosenga biso lokwa ekola $1,500 bosonga ndeko na bino ya mwasi nazala mobala koyebe ngai te nazala famille moko yebe ngai te bezosala nga mpasi makasi bakonza mboka na bamela pa na bino nde nazolela bosunga ngai so bosungi mwana oyo eza bakopamanisana bino esali plus de 6 mois ndenge bozali komona boye mwana azali kosouffrir ndeko soko tutami atoza na $100, $200, $300 bosangisa ekoki kosunga mwana oyo po te abika soki motema ne tutami nzambe akobosa na yo te na oyo ozali kosala tala mabele ya malamu yango oyo bango bazwami na avenue nguma numero 1 na komina maluku quartier monaco en tout cas soki nzambe atushe motema nokokanga te yaka na mwa moke na yo mpona kosunga libota oyo uswat obengi na banimero oyo membre moko ya jure autaki kokufa esengelaki autorité morale ye moko honorable Zakari Barbasso azala wana kasi na ba occupation ebele azalaka na yango esengaki ye moko secrétaire général maman Henriette Kumakana akene ko représenter ye kuna matanga elekanaki ndenge nini Crispin Kalima ndenge maloba ya nzambe lobake tolela na ba oyo bazali kolela yango nde oyo parti alliance générale pour les intérêts de la république agir na mokuse ezali kosala oyo autorité morale na yango ezali honorable Zakari Bababasui boyebake membre moko ya parti agir akufaki na kombo ya alamba manitu bundi milangai ke bande koneye ya parti batika ki ete lokola mama présidente ya ligue de femmes ya agir oyo ya ville province ya Kinshasa mama Marise Isambo yende azwaki charge ya matanga nyonso mpona kokunda ndeko na bango tomonaki pe présence ya secrétaire général ya agir maman Henriette Kumakana oyo ayaki korepresente autorité morale na bango honorable Zakari Bababasui nsima ya madiscours ya ndenge na ndenge mama Marise Isambo oyo azali présidente ya ligue de femmes ya agir ya ville province ya Kinshasa ye pe azwaki maloba mpona koprésente secrétaire général ya agir o ezali mama Henriette Kumakana nsima ya présentation nde bayaki kobenga secrétaire général mama Henriette Kumakana mpona koya kodéposer gerbe de fleurs na suka na yango présidente ya ligue de femmes
y a ville province à Kinshasa, il y a agir. Maman Maryse Isambo à Lobaki Boy. Naena Matanga na kufeli moko ya ba grand mobilisateur ya parti agir na kati ya commune Ngaliema. Yenda zalaki mobilisateur ya quartier Kimpe na Delvo. Douleur tozo ka bolango na parti mombana ba autorité nyo sa parti. Bisyon sa toza na passe. Agir maintenant, agir tout de suite, agir directement, Yangonde idéologie, Oyo, parti, Alliance Générale pour les intérêts de la République, Ezali Koutambolanango, Bolanda, exemple, Oyo, pour Ezali Malamu Mingi, Boende Zalaka. To continue le journal na communiqué nécrologique, Oyo. Ba famille Maketa, pe famille Nkumu. Bazali na pasi pe mawa ya koyebisa na bandeko baninga pe ba na bango liwa ya mwana na bango pe ndeko na bango ya mwasi na kombo ya Julie Maketa oyo akufaki depuis le 14 septembre 2016 na hôpital général de référence de Kinshasa. Programme ya matanga ezali boy. Samedi le 24 levé du corps et kosale mana morgue il y a hôpital général de référence de Kinshasa pe ekozala exposé na terrain Vélodrome na commune ya Kintambo 25 nde bakukunda moyi na cimetière ya Mitendi. Communiqué oyo e komela mutu nyonso ayebaki madame Julie Maketa. Soso pembe azanga kamboka te nani brasserie number 1 esika makambo ya kitoko ezalaka bango bazalaka wana boye bakyo animation ya brasserie number 1 kuna na foire agricole et yinda ki mabe Vincent Nokama. Dalo balisusu nini brasserie number 1 yo oza na kalite ya kosakarate yango obenga maka la belle kalite yaya esengeli koyeba ke partout ba kongole bazalaka yeba ke brasserie number 1 azanga kate kokota lisolo yango pona yango esengeli koyeba ke mobange na équipe ya animation bra Congo ekitaki awa na foire agricole internationale de Kinshasa talandenge ba consommateur na ye bazalaki kosepela po awa toute tendance confondi bazalaki ndekorangai komela ezalaki ya ba produit nyonso surtout que produit ya bra Congo ebo ya mara jamais awa tomona ki jino ezomela ma net na film dopel na ndenge ya defote xxl ezalaki komela malisusu blague te ebongo nkoi oyo ekanga Kinshasa eza komela na foire internationale de Kinshasa defote castel na tembo bière ya ba bourgeois ya ba noko ya kisasa en tout cas bazali komela yango na ndenge ya lisekite. Tolo balisusu nini surtout que awa na brasserie number 1 bra Congo ezalaka nde soki osombi moko ba mamikio ba kadona yo siko ebozozo a système ya je o ezalaki awa beta nde sete na nzete ekota oso ba kadona yo tela bande ko basinde bazalaki ko beta awa omeki wapi oya meki wapi oyo kuna beta waya me oyo na tour na ye a beta diu ekota mobimba nde ba pesa ye kado na ye ali puta ya nyeke se oyo akuyo atakulata yango na mariage esali ye pe mwa lufundu na lulendo mwana mama tola bali susu nini yo brasserie number 1 bra Congo la belle qualité yo Onyo kolabango na terrain. Eh, président, match abra Congo. Yande ni. Match za penda ya Giza. Takapa. Ekoti. Wo. Serge Mouloso babenga kae papa gentil azali bongo artiste musicien. Boye ba ke a lancé ba clip ya sika et album na ye mo de passe za déjà na terrain ko zapete po. Oza ko sepela. BG Manda. Voilà. Artiste monene oya beta beta na ba orchestre ya danger tala lelo yo ayambi carrière solo po afandi sandule na epe mokil mobimbe senti lokola a évolué ka mingi na mboka ya France sikoyo nda se décider que musique na ya ko vanda na mboka ya bankoko esika oyo bakunda motolo pe abanda ndule na ye yenani Serge Mouloso papa gentil chanteur de charme Oyo ayemba yemba na ba grand chanteur pe na ba orchestre minene lelo a se décider que afandi sandule po esi abimisa ba album ebele bele e koma awa te kasi ya tour oyo yo kaneti album oyo mot de passe o ezali na 9 titres
Bayembi ba featuring na batu ebele loko la grand-père Bozi Boziana chanteur oyo afani sandule ya deuxième voix na niveau ya kosakana te na titre ya JP Loboko yoke lokoyo okendete JP Loboko noko kotikanga na kolela papa moto akope kisanga kolela kozala te okendete JP wa iluka noki ba komemela yonde ntango kena sima na yonga na beba lelo yo na keleli na moko otaki panga ite anga nzembo ya Ari Wanyape zali chant fetish oye kokanga na nivo ya kosakana te azo ya na Kinshasa ye moko na mabele ya bankapo na kosala promotion ya album mot de passe oye zali na ba titre ebele na kati pe ba melodie ya kitoko ba texte ya kitoko ayembi ba insanité te ba générique e fanda na niveau ya kosakana te bientôt pe ezokota sur le marché pona moto nyonso kozana ngo besoin azongo facilement serge moloso papa gentil deux fois te e okani na kosala na yo na koti mama yo libela libela ritme je konami Kinshasa est à la canne à la réalité. Nayango, c'est la réalité. Kinshasa, oui. Gaï, Naza, le fils unique de l'éternel. Babenga ngai Jésus-Christ de Bethléem et Jésus de Nazareth yé aza le fils premier de l'Éternel. Donc il y a Jésus de Nazareth, fils premier de l'Éternel et il y a ngai Jésus-Christ de Bethléem, fils unique de l'Éternel. Jésus de Nazareth aza Ismaël. Ngai naza Isaac. Soi na na kichasa fils ba mona au Congo. Mais moto ayi ko tanga Bible ndenge ngai na tanga la Congo. Avoye ba ke Jérusalem Bethléem za la ka awa. So moyi na yena velo. Ezanin. Na ko yena na mokili, na ko za la ndenge batu baza. Na ko mené vi ndenge vi eza awa. Puisque na epoko na ye et que velo zo kusama. Et que na moni ke moyen de déplacement malam pour na tambola ka bisike belé facilement na velo. Yango moyi na su velo. Mais ba bien. Que bato ba pousse à vélo ba pousse vélo na nzoto ngai nzambe na pesa bango ba senga kanga ite bazana de makolo de maboko no ngam na proposa kanga alors ce qui fait que ndenge bango bazo kumba ngo et que ngape na bango tozana même corps c'est pas langa pena kumba te vélo il faut mutu nyo soyez ba le tout puissant créateur azana na mission na projet au détruire monde o et na temps ponani mokolo le tout puissant créateur mon propre père asala ka création oyo a créé kana bato. Et après cela, azu loi na ye apesi kati na bato. Loi où le créateur a établi peu comme la lumière à peuple ndé yango de base. Mais na ba oyo ba ye koli la loi de l'Éternel. Ba pratiquer ngo ndenge le tout puissant créateur azo singela. Ba ngo le créateur a omé na apesi savoir la vie éternelle vers le paradis. Mais bato o ba pratiquer la loi de l'Éternel. Bato si jite ça l'Éternel. L'Éternel a connu na bango pour ba kena li fero pour décision finale. Image du jour, il y a le lot, Coco Buana, na Fabrice Bagaza. Écoutez, nani. Qui a dit que Chimbok et Bongane la Monoko et ma grand frère, y a ma Rachel Liwala. Si quoi, y'a besoin, le vrai Chimboker, champion de Bendaski, et Bongo Yaboué. Ce qui va boire, quel est le habitabé à Mofoudé? Est-ce que. Bolandi yango na kati ya journal oyo ba travaux ya dialogue et komi kokoma élastique population israélienne ici na lelo ba pousi yango lisusu peka na kati ya journal oyo Bolandi misala o ezali ko salama kune pa ya bandeko ya agence congolaise de grands travaux ninge soki mo bangi na visite ya yemoko Fridolin Kaswe Chikolo Masolo ninge ekotala ninge nini misala ezali ko beta madada merci pour la confiance pe fidélité oyo bozali kokoba opesa biso journal télévisé lingala facile charge ya ba congolais maillot jaune équipe nationale ya ba journal télévisé nyo lingala awa na République démocratique du Congo ya lelo vendredi 23 septembre 2016 ekobo na suka sobo c'est une édition lelo boba ke BG manda tata libandia pembe azai ki na lokwa jeudi édition la sima caméra Vincent Nokamo amola mukie maele bele côté a montage équipe ya makasi
Yanatan Siata, Gapsi Lunganga, Josso Somba, Gelor Izama Boko, Ndeba Monté Journal, toujours avec impact des pays d'idéologie, la page Rosso, Bibongo. Joyeux anniversaire, Nabino Nyoso, Oyo, Boutama Mokole, Lelo, Lelo, Lisese Zate, Motuna Pe, Zate Kasi Congo, Tolinga Yango, Poekine Liboso. Super 4 jackpot et yeah! Louye Bino nous a dit, on s'est la chance de gagner 1 300 000 francs congolais à Pamba. Kende ko somba ticket na yo, na point de vente nyonso ya premier loto, pour na kaka 4 numéros, ko banda 1 tina 48, nyonso tout, ko banda 1 tina 48. Tirage, ezali mikolo nyonso na 18h. Vive la vie. Vive la vie.